balobi bokota kaka bokota émission na bino na émission bolinga mingi tofongola miso ezalaka ya kofungwa baka nde nalobaka balobi toza lelo tozala makusa kandi nalobaki tozala makusa na bato tozala barubrike ebele na tofongola miso tozala makusa bamama toyebi kaka nde eza na miniti oyo bapapa baza na ndako bifo tolengela mabala bamama bapapa balia bie bandeko na ngai donc na ye lisusu kaka nde ezala kaka papa faut balia bien ba santé nde na ba butiala ba mona bango ba kusa te ba mama donc ba mama se pepe na soupe ya ba mama mama yango mama za ndako eza makusa ya pressé te to lamba uti mtsana rapide tete donc ba mama o to sa ba makusa ya poser ba mama doit makusa faut la poser il faut calculer bien makusa na o donc donc to bimana na ba bouillon to bimana ba ne ba to sa ba rapide les amis ba bouillon donc il est to ça poser donc il a ko la kisane za ka babi le to lamba banzinga donc bakati ya ntaba na présenter ça banzinga asi bozomona naza ba foie donc mélange to lamba lelo donc to bandi na banzinga ba mama banzinga eza ba biso na Maroc to lamba yango les choses de dedans biloka kati banzinga donc to za banzinga awa banzinga ya taba ils ont bien préparé ils ont reçu comme très bien ils ont des moments de la des olinga ils ont ça déjà banzinga to lambango donc ya banzinga to lamba to za la posa na babiloko to na olambela obiloko banzinga oyo to za la posa ya poiron donc taba senga fa ko ta poiron minga ko ta matungulu ebele bo no boyebi ka taba za razei non mama kusani donc tabazara zei toza na posa ya poiron oyo eza poiron oyo eza ciboulette donc eza ciboulette eza ndembi nde tobaka ndembi ciboulette eza ndembi awa toza na matungulu toza na matungulu donc taba ya ozolamba taba esengaka akota matungulu ebele donc plus to ndeti matungulu bepisi matungulu ba poireau ba ndembi donc fait côté belé donc na litungulu na moko na ndambu naza na nini na nini naza na ayi na nini na ngai donc naza na cube ngai seke na isabino ngala sailaka mélange ya ba goût na sailaka na misuni na ngala sailaka jimbo oyo eza cube ya soso oyo eza cube ya ngombe donc nga nasala mélange ya naolamba viande mimi nasalaka donc mélange ya bacube mpo na saveur ezala bien awa toza na piment toza na piment doux oyo toza na piment oyo toza na feuille de laurier yango oyo toza na tomate donc bouillon ya banzinga ekotaka tomate ebele te donc okosala ça dépend nombre donc na mesure oyo ozala nango au moins 2 ou 3 tomates ya mbuma tubatiaka tomate ya linzanza na bouillon ya nini ya taba te na taba na banzinga batiaka tomate ya linzanza te. Donc tomate ya mbuma yango aussi na préparaki yango déjà on a tambo bika internet ezango ngati donc si na préparaki yango aussi na niki tomate na ngai yango oyo ona osalela naza na vinaigre vinaigre ezali vinaigre pour na kotia na misuni vinaigre ejoue rôle ebele elembisaka misuni rapide vinaigre elongolaka zei na misuni vinaigre na ngai yango oyo naza na huile oyo na osalela na biloko na ngai naza pe na pilipili ya mobesu
ya na chape pilipili ya mubesu na biloko na ntaba tabesenga akota mwasi eba surtout ba biloko akati oyo esenga fa kota pilipili ya musiba pilipili o piment vert piment ya pilipili ya vert ibeza ya rouge pour mesate esenga fa kota po atoka na pilipili na otokisa na ndambu nanu ya litungulu tokotokisa na ndambu ya ai biloko nyonso eza nanu eza sima en plus isusu na kotokisa viande na kotokisa viande faut kotokisa na mungwa kotokisa mungwa o mungwa ça dépend mesure biloko no ozolambela ndenge otia ngana biloko na ngana olambela yango oyo donc mesure mungwa na ngana yango oyo mesure mungwa ezo dépendre na mesure biloko oyo ozolamba donc kip oyo to sailango viande na mseko lemba viande na mseko lemba ndeto yo sala kip na kolamba ba bouillon ya banzinga biloko ya taba kosala banzinga basala sauce te eza to lamba okalinga ba matungulu okalinga tomate okalinga bandembi ni basala bongo te nto to relaxa ka ndezala kasiko botala nazo chawaza nzungu na ngai nzungu na ngai na kolambela taba na ngai donc nazo tia déjà biloko na ngai na olamba on tient déjà ba chose de dedans chose de dedans donc ça mélange nyonso na kati moni ba makolo donc ya taba nyonso donc biloko nini ça nyonso yango yo ntaba na misuma mi ba poso donc mélange na nyonso ça bien on a lamba yango donc na regretté David mon fils il fallait ya kolia kolia biloko yo lingango mingi o bien maman na koto asakana tema kusande makambu makopa chantal donc biloko yango yo so coronavirus te bon za bienvenue na pa montana boya kolia ba ntinga donc yango yo donc nazotia mungwa na ngade na bise bino yango oyo na tie mungwa pona kotokisa nanu na zui na otia ata de ai nanu pona kotokisa yango oyo na tie de ai nazotia ndamba litungulu onde na bise bino ndamba litungulu taba bakata matungulu mike te taba esengaka olambi yango batungulu fe monana donc na kotokisa kata minene noko ema banzinga tolieki na madida yango oyo na osala ngo babi premier makusa eza nde banzinga nde les choses de dedans donc biloko akati ya ntaba yango oyo nakokata matungulu na ngai yango nakati matungulu na ngai bandeko donc ozotokisa misuni donc musuni nyonso ozotokisa eza mabuma ngombe ozolamba ngombe batiaka mai te po nyama abotaka mai donc na biloko oyo eloko na yango mposa na kotia eza vinaigre ngene esebino vinaigre alembisaka misuni mpe alongolaka zei donc eloko na yango makasi awa eza vinaigre na tie sikoyo nakata ayo mpo opesa mwani ya biena katakata yango yango oyo sikoyo eloko na tie awa ezaka ai nanu na matungulu na mungwa na vinaigre donc mai te donc kotokisaka musuni na mai te pourquoi esilisaka musuni goût et comme ça mpe misuni makasi donc kotokisaka musuni na mai te yango oyo bomwa ndenge ebota mai donc nazotia yango na moto tolanda yeah. Ok natiaki nzungu na nga na moto tala banzinga na ngai yango oyo awa banzinga na nga ebeli elembi banzinga na nga elembi donc nde natiaki yango na moto nde nayebisa bino
natie kaka donc matungulu ail na vinaigre na vinaigre yango natiaki mai te après kotoka ebotaki mai nango ya mai wana ekauki nabakisi mai tabota yango nabakisi mai wana ere nabakisaki esili donc manzunga na biso elembi donc so ndenge ekomi na niveau oyo bamama na ngai nalingi natia sikoyo nde nayebisa bino naza na matungulu na ngai nde nayebisa bino liboso naza na piment vert na feuille de laurier yango oyo tomati na ngai ya mbuma nanikaki yango nayebisa bino naza na poiron na ciboyette yango donc sikoyo nde nayebisa bino ke na sauce pardon na taba banzinga basalaka sauce te botala sikoyo ndenge tokosala nazotia matungulu na ngai yango mama vraiment olingi olamba mama olingi oprepare makambo kolamba biloko oyo papa na baka kolia liboso na ntongo na douche fo bongama osukoli nzoto na yo donc kolambela bato te osukoli te kaka ndenge olamukaki na ntongo obandi olambela papa na yo biloko eya bien te donc nde nakotokisa no maboko libre maboko eza propre ya kolambela biloko na ozolamba na sikoyo nazotia matungulu na ngai yango oyo nazotia nde nabisa bino ke basalaka sauce te matungulu yango oyo nazotia matungulu yango matungulu fo kata yango minene po taba mpenza misuni esengaka matungulu emonana matungulu fo kata yango minene yango oyo ail na biso nakata yango lisusu mpo natiaki mibale ya kotokisa sikoyo nazotia oyo etikalaki naotia yango po musuni so otie na moto otie bakondima mbala moko ebebi solo ebimaka solo ebima basolo ya biloko na otiaki eyokana te donc ifo kotokisaka kaka musuni na litungulu mlambu na ata dembuma ya ai misuni na ekobela nde sikoyo koya kotia bareste ya bakondima na yo donc wana oyo eza poiron na biso na kata déjà ezaka congélé yango poiron nazotia poiron mama na cuisine eloko na ye naloba na obosana na cuisine fo olambelaka na lutu ya libende ya lutu pardon ya libaya donc balambelaka na lutu oyo te na oyo balambelaka nango te oyo okotombola yango biloko osisi no kolamba mais akobalula mpe biloko ozolamba conseil gratuit oni malade ekomi ebele donc oyo mpena balambelaka nango te kozobalola nzungu po ozobalola nzungu na lutu oyo yebake bareste nzungu badeshe nzungu so eza nyum nde banzungu na biso nde ezalaka batikala nano na biloko yango nde ezoprovoke bamaladi donc kolambela mingi na lutu ya libaya eza bien mpona santé eza mpena conseil mpona santé na yo lutu ya libaya ok sikoyo nazotia ndembi na biso oyo nyonso ezalaka deja kokata congélé monika poto eza makambo ngonga te somba okati daya libela mama oyebombi na congélateur donc natie seboyete na biso nini pardon tobenga yango seboyete donc seboyete awa natie ok sikoyo nazotia oyo eza makasa solo na lingala nde tolobaka feuille de laurier yango oyo natie yango oyo natie nazwi piment vert yango oyo piment vert na biso natie yango oyo natie piment vert après nazwi jimbo nazwi jimbo natie jimbo
kotiaka jimbo nini ozotia jimbo na ba cube na biloko kotiaka nini kotiaka mobimba boye to kitisi kaka na nzungu te donc mosusu epanzanaka te osutuka yo oservi biloko ebibi mobimba donc ya kotiaka yango esenga ifo kopanza yango oyo eza cube na biso ya ngombe cube na biso ya ngombe na okataka tango mike po epanzanaka mpena na facilité te okosutuka ebimi lio mobimba na sani yango na kati ok na ye sikoyo oyo eza tomate na biso nde nayebisa bino tomate na biso si na nikaki yango yango na tie tomate na biso yango na tie sikoyo okozwa sikoyo huile na yo huile na biso yango oyo nazotia huile fo kotia huile na mesure talaka taba azalaka mpe mafuta tia huile na mesure natie huile sikoyo na pesa moto sikoyo naozwa mai natia mai oyebelisa baba biloko na biso nyonso nazotia siko mai natie mai na basasu mai natie mai oya otia mai fo luka osangisa bien na bien lubu makusa nde makamako papierete mabeya yango oyo elubu osengaki yango oyo donc oyo eza banzinga nde tobengaka toloba banzinga donc na biloko ya kati ya ntaba mabeya yango oyo so ezalaki coronavirus te mabeya tuka na ngai na bengo ya tolia yo boyebi ti donc so ezalaki coronavirus te na ngai na bengo ya komeka makusa no osengaki ya ntaba banzinga biloko ya kati ya ntaba donc il faut kobalola osangisa bakondima esangana na nzungu tobakisa su mai po ya ntaba esengaka fe lemba mpenza bien po bakisa mai po bakondima ebela mpenza biloko oyo tosali tie ebela tobakisa mai yango oyo nabakisa mai yango oyo donc nafiniki nzungu na biso siko bamama nafiniki nzungu donc tozela lisusu ndenge na kolakisa ndenge biloko na biso ekobela na ndenge na kotia yango na sani bamama na kotia yango nde na kosertia yango na sani bomona pinta nango nde bomona nde kulimo nini couleur ya sauce ekopesa ya bouillon ya bicho mpona les choses de dedans mabumu bafua tout eza na kati ya nzungu tolingi yango soki ekomi tosala yango banzinga nde biso bakongo tolobaka tosala yango banzinga yango eza na kati ya nzungu oyo bozela ere ekobela nde na kolakisa bino biloko na olamba donc tokolia yango soki olingi kolia tokoakompagne yango na pondu tokoakompagne yango na pondu musuni mama musuni nyonso oyo olamba musuni légume ezangaka te pembeni donc légume ezangaka te osali légume alosali musuni mpona koakompagne donc bomoni musuni yango na yango kaka na fufu nayebi te bangai elekaka nga na mpasi nayebi te bamisusu nasenga mwa mafei moko ezala matiti ezala pembeni mpona kolela yango donc biloko oyo tokoakompagne yango na pondu okoki koakompagne yango meme na ndunda oyo abi teku meme na épinard eza mabe te mais ifo sabia légume ezala mpona koakompagne yango biloko oyo na olamba na kolia yango tokolela yango okoki kolia neti biso tokolia yango na kwanga tokolia yango na kwanga okolela yango mpe na fufu bamisusu bato mpe balia kwanga te balia fufu tokolia mpe na loso eza ngo mabe te eza na obu bamisusu mpe lipa donc ndenge olinga kaka ndenge yolelaka kaka ndenge oliaka so oliaka no kwanga te oliaka na yo fufu te okoki kolia na ata na lipa donc yango naosala
na osala oyo eza pati ya manioc nde bomoni ona olosano nde na osala eza pati ya manioc na osala babenga yango bateke babenga yango into na osala pati ya manioc balambi yango na nzungu na olamba yango na olakisa bino na olamba yango na nzungu nde balamba fufu vraiment bomona yango ndenge ebima donc à tout à l'heure bokota binzungu na biso ebeli bamama botala babi nzungu na biso yango oyo banzinga nzungu na biso yango oyo ebeli botala eza ya sosa mwamba te botala kande natiaki eza teke banzinga batiaka ye mwamba te po abima pena na ndenge ya bie ya bouillon kotia mwamba te esaleka na sauce kande nasali bamama botala banzinga na biso ebeli botala sauce yango ebeli sikoyo bozela nzinga ebeli ndenge nasala sikoyo nini nayebisi bino wana osala into bamama into ozala tosala into tosala into bamama tozongi osala into yango oyo po nde nautayisa bino ke pati ya manioc pati ya manioc osala into tosala into bamama tala yango na obalola oito oza tozilika ngo moto ekota moto ozongela ngo mai mokie totiango mai mokie tosali to yango oyo esipiki donc to à suivre oh into bamama naosala into oyebi into no kwanga bateke balamba lokwa fufu oyo eza masse ya manioko pati ya manioko sikoyo naosala into bozela bomona kaka ndenge ebima osala into makopa Chantal saku oyo naosala eza into bomona ndenge ebima nde bobaka fufu ya manioko me ya poussière te donc manioko mpenza ya mai donc manioko mpenza ya mai naolamba yango sikoyo fufu babenga yango into abwela tama mosala noko yango oyo yeba oyebi ti nde mbano lia kwanga talia fufu te donc so okuteli na masse nini pe manioko ya monini oyo basala nanu kwanga te tala sise mosala noko tala yango oyo donc babenga yango into yo oyebi ti oyebi nde tozali bateke wana na face bamama ya Mélanie nde banda osala into donc naosala into ezalaki manioko nde nalakisa bino lebandeli ezalaki nini obenga yango nini kimpuka soki na lingala so tobengaka kimpuka ezalaki kimpuka
donc sikoyo naosala into aboyela yango oyo donc oyo kwanga eyakandi balamba kwanga so naosala ngo na systeme ya nzungu na systeme ya nde balamba fufu sikoyo oyo eza fekile te eza semoule te eza kaka manioko ya nini oyo yango ndenge ezalaki ya manioko biso toyebi nde tofanda na afrique toyebi ndenge ipati ya nini manioko elaka fe ekoma kwanga donc yango wana naosala yango otala notanda ekomi à suivre bozala nde bomona ndenge ekoma na sani nde na otiako na sani à suivre elubu na biso yango oyo yango elubu na biso nasisi kolamba nasi bomoni awa toza na banzinga na biso awa toza na banzinga yango oyo ndenge nalakisa bino ndenge nalambelaki yango na sauce ya ntaba esenga matungulu mpe ya minene ka nde naoloba se sauce ya misuni esenga matungulu emonanaka donc oyo elubu na biso nde nalakisa bino nde nalambeli yango naopresente bino biloko na ngai nde nalambeli oyo eza pondu na biso oyo nakotoko akompagne banzinga na biso biloko ya nini babenga nini biloko ya kati ya ntaba oyo eza pilipili na biso bamama pilipili na biso yango oyo mpona kolela oyo pilipili na biso tocyango awa oyo eza nini nauti olamba nauti olakisa bino eza nini kipuko lebalango nini nini se nini nini masala nini komesema kimpuka ti masi ya manioko po eza masi ya manioko so osali olalisi manioko na mai tosala nde bomona batekaka bakipuka na Congo na basalela kwanga donc oyo eza kwanga nde bomona yango eza fufu ya manioko donc eza fufu ya manioko te pardon eza kwanga kipuka ne ya kwanga na lambi yango nde balinga bateke balamba bayenga yango into nde balambaka manioko na bango systeme ya fufu balambi yango nde baolamba kwanga donc yango nde nalakisa bino asi bomona na video nde nalambeli yango oyo yango oyo yango tokoakompagne tokolela ni binini biloko na biso tolambi oyo nalambi oyo nini na biso ya ntaba biloko ya kati ya ntaba na pondu yango tokolela yango okoki kolela yango mpe na fufu nde nalobaki okoki kolela yango meme na kwanga oyo kwanga basala mpenza kwanga okolela mpe na loso kaka ndenge olinga na yo meme na lipa mpona bato oyo baliaka fufu te okoki kolia na yo eza nango na problème moko te ka nde nayebisa bino ke toujours mosuni fo ezalaka accompagne na légume nde naye koaccompagne na pondu oyo eza into na biso eza fo manioko te eza into eza manioko eza manioko biso yango na mai ndenge elemba wana biso yango na mai opasa yango posala yango kwanga yango oyo donc nalambi yango na systeme ya nzungu nde bateke balambaka nde balamba into na video bomona yango bomona kaka na video nde nalambeli yango eza facile okoki mpe nde otoki na France Château Rouge okosoma mpe kimpuka na mpo batekaka mpe bamesure okosoma kimpuka na yo oye nango na ndako olambi systeme oyo nde nasali eza bien bamama oyo semoule bamikolo bakomi basemoule ya baplastique ebimi fo biso mpe tochangeaka je eza bien bamama mpona basante mpona bapapa en tout cas makusa na bino yango oyo wana omona ye moko Chantal Sak makopa na regete makopa ifale ozala tolia biloko oyo na papa Montana naomona nono lomboto nono ta biloko olinga banzinga nono na David Kajos mon fils biloko yango oyo nalambi nasali makusa kade nayese bino na tofongola miso toza na barubrique ebele toza na makusa na tofongola miso kobongisa ndako ezali na tofongola miso tosala pene ebele na tofongola miso mpo esunga bamama mpo mabala ebeba te mabala ebeba emwanga na biso te bamama donc namona Karine Saka bagros bisous na papa Cyprien Matondo tio tala banzinga olingaka bagros bisous na bino bagros bisous na petit se Olga bagros bisous namona bagros bisous ezokende na Charlène Mankulu tala yango yalambi la tatu libala ekufa te
yango donc biloko yango yango batata balingaka et mo baluba balinga ntaba na ndenge mukete donc yango na donc bienvenue na l'accès balambela yango na mona ba gros na ke ba gros bisous na Shaida na États-Unis ba gros bisous ya bila papa boye et ça bien on a présenté table na yango yo na sibilo so bomoni ba tutu bolanda émission oyo bisika bozali na gros bisous Nadine Kinzi ba gros bisous na mona Nadine ya Clément ba gros bisous nzamba pambola bino nzamba batela bino makusa yango yo Pierrette makopa makusa yango yo Riti la wapa makusa yango yo mama Olaxande balamba ka mwana nga na boitelo na boyelo bokende libala ba o eshu nga mona olakisa no nde balamba ka biloko tuna na nini na rubrique makusa na Olaxa tunde balamba ka le na lambili bino taba na lambi bino biloko kati dans les choses de dedans biloko kati ya ntaba yango na lambi de bomona awa na lambi oyo pondu oto ko accompagner ba nzinga oyo ok na ninga bino mingi ba gros bisous vraiment ciao.